Bandeko na nga, mokili eza mabe moko, surtout na monde ya bacomédien. Ah, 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 mais non, mais non, nayebisi bino, mokili eza mabe, bacomédien boza mabe na monde na bino, boza vraiment malamu mingi te. Nada Mastor oyo toyebi biso nyonso, asekisaka biso na bandako na biso, asekisaka biso na ndenge ajuaka, ajuaka vraiment bien, asalaka mosala na ye kitoko. Alors nini ekomeli ye? Tolanda. Bonjour d'abord, bonjour à vous, bonjour mes beautés love, bonjour esika nyonso bozali, vraiment je vous aime beaucoup. Si c'est la première fois, soki eza mokolo ya liboso ovisiter chaîne na biso, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. En tout cas, soki bomoni toye kofongola ba caméra na ntongo ya lelo, eza mpona likambo oyo ekomeli Nada Mastor, oyo babengi na nkombo ya Mastor. Na role na ye ajouaka lokola PD, ajouaka na nkombo ya PD Nada. Naza sur tout le monde toyebi PD Nada, aza artiste comédien, asalaka batéâtre na ye, asalaka bagag, en tout cas asalaka baprestation vraiment ebele. Na minute oyo nde toloba boye, babwakeli ye maladi oyo bozomona, oyo maladi oyo tozokoka kodefinir yango te. Eza maladi nini? Eza maladi nini oyo babwakeli ndeko na biso na niveau ya motu? En tout cas, boza mitema mabe, congolais. Toza tata en général, toza mitema mabe moko, bacongolais, toyebi te. Nakotiela bino ye moko, bokoyoka explication na ye. En tout cas, ça fait mal, eh? Congolais toza vraiment mitema mabe, jalousie ntina niveau oyo kobwakela moninga maladi na motu. Motu toyebi ke eza cerveau, kobwakela moninga maladi boye encore. Baza na, aza na baprestation ebele na mois ya novembre. Nada aza na baprestation ebele na mois ya novembre, et puis le 29 aza na baprestation na ye na Stade de Martyr. Bango nyonso bacomédien baza na baprestation bakosala kuna na Stade de Martyr. Yango nde bobwakeli moninga maladi na fin de l'année, tozokende bafete. Moninga fo asala, aza na famille na ye, aza na bana, aza na mwasi, aza na famille oyo atalaka, aza na bana oyo bakendaka classe. Pourquoi congolais toa motema mabe boye? Pas jusqu'à ce niveau. Bokoki kosala moninga na bino boye te, bokoki kosala moninga na bino boye te. Décembre, toyebi famille nyonso, bato nyonso basufraka na décembre. Oyo famille na ye ezotalela ye, ale ndenge aza boye, aza obligé ya koarrêter nyonso oyo azosala. Ah, mais non, mais non, na monde ya bacomédien, en tout cas eza vraiment mawa mingi, eza mawa mingi. Yango bomona mboka na biso Congo ezobonga te. Pourquoi bato ya mitema mabe baza ebele na Congo wana? Okomona motu mosusu azosambela, azokende église ntongo, midi, pokwa, mais na makanisi na ye azalaka na mposa abwakela moninga maladi. Fo ozala ndoki mpo bwakela moninga maladi ya niveau oyo obwakela motu maladi. Oyebi ke maladi yango ezalaka boye, ekosala ye boye, soit ekoboma ye. Donc ti ozobwakela moninga maladi, ozosouhaiter mpena ko maladi yango eboma ta koboma ye, epesa ye mpasi. Ah, mais non, congolais toza mitema mabe, bacomédien boza mitema mabe ntina niveau oyo. Boza vraiment mitema mabe, bacomédien, bino na bino koboma. Tomonaki Tieko, Tieko auti kokufa awa. Tieko aleli na nkombo ya moto abwakelaki ye, atielaki ye poison. Aleli, atangi na nkombo. Totali bavideo, mwa mobala na ntina suka, ntina suka, moto azokufa, azosala bavideo. Tieko aleli, asalaki bino nini? Bobwakelaki ye, botielaki ye poison, atangi na nkombo ya motu wana. Yo moto obwakela bato maladi, yo oyo otielaka bato bapoison, obulaka nini? Natunaka, botikala mabanga te na mokili, botikala libanga te. Motu na moto aza na carrière na ye, motu na moto aza na bénédiction na ye. Bozosala théâtre bino nyonso, mais motu na moto aza na chance na ye. Tobotamaka, moto na moto abotami na chance na ye, moto na moto abimi na ndenge na ye. Nada abimi na ndenge na ye, aza na chance na ye, azo ecartonne na ndenge na ye. Oluka obwakele maladi, eske soki lelo olongoli ye na mokili, yo okokoma ye? Okokoma ye te, okotikala kojoue lokola ye te, okozwa mongongo na ye te, okozwa nkombo na ye te, okozwa makila na ye te, okozwa ye te. Moto na moto aza na ndenge na siko, okobwakela moninga maladi pourquoi? Pourquoi bozwaka na moto na moto aza na étoile na ye na monde ya bacomédien? Lelo ekomaka oyo asali oyo boye, oyo tala lelo tomonaki Cardozo. Cardozo lokolo ka puka kaka pamba boye. Bolingi komeka na bino na bino likambo nini? Bozofutama bino nyonso, moto na moto aza na ndenge na ye ajouelaka. Pourquoi kovandisaka moninga? Jalousie ti na niveau oyo mpo na nini? Ovandisaka moninga ke yako aza na babiloko ebele osala na ane oyo, tikanga na kase ye. Okase kaka moninga, yo obokola bana, bana nada te, okobokola famille ya nada te. Na nsima na ye aza na baleki, aza na famille oyo azwaka soin na bango. Okobokola famille ya nada te. Bacomédien, franchement, tokomi kobaye bino, tozobaye bino, tozobaye bino. Ata na Banigeria, na Nigeria wana, Banigeria, toyokaka makambo te, tomonaka jamais oyo bapostaki boye, oyo batielaki mutu poison, oyo babwakelaki mutu maladi, tomonaka te. Makambo namona yango kaka na Congo, kaka na Congo namonaka makambo, kaka na mboka na nga namonaka bacomédien na biso nde bobomanaka bino na bino. Ça fait très mal, bozobomana bino na bino. Yango ekomi kotinda baninga mosusu bake kosimba kisi. Omonaki moninga asalaki eloko mo boye, moninga akomi kotala moke kosimba kisi. Zela ta na yo, ndeko, zela ta na so. Nzambe alobaki okopela lokwa baninga, okopela lokwa baninga. Chaque chose a son temps. Botika motema mabe, bacomédien, botika motema mabe, botika motema mabe. Okosala moninga boye mpo zwa nini? Okosala wana ntango ozomona moninga boye, motema no ekozala na kimia? Nzambe akojuge bino. Parfois tokomosala makambo, tokobosanake Nzambe azali. Naoyebisa bino, Nzambe akojuge bino un jour, Nzambe akojuge bino. Yoka nti ti obwakeli moninga maladi boye, ye amoni yo te. Biso bato ya mokili tomoni yo te, me Nzambe na lola amoni yo. Kosala moninga mpasi boye na motu, Nzambe amoni yo, Nzambe amoni yo. Ti oraisonne ke na kobwakele oyo na motu wana, na kosale boye, Nzambe amoni yo. Ozobomba mabata mokili, ozobomba mabata mokili, ozobomba manada, ozobomba entourage na bino, me yebake Nzambe amoni yo, Nzambe amoni yo, akofuta yo. Oyo tosalamaka na oyo tosalaka na se efutamaka na se. Eloko moko te efutama na lola. Oyo tosalaka na se ekofutama na se. Soki lelo basali yo boye, okomona yango bien. Motanga naza na libota na ye kosala boye, okomona yango bien. Eza pasi komona ndenge elongi ya moninga ekomi, ozomonaka aza na douleur, donc ezosala ye pasi, ezosala ye pasi mpenza. Douleur wana, oyokaki motema pasi te? Ti ozoki kosimba kisi oyo kobwakela moninga, oyokaki motema pasi te? Bacomédien, eza nini lelo na monde na bino? Ezaka ka oyo na ka oyo balobanaka te, ka oyo na ka oyo balobana te. Mais totala mpe Baivoirien, YouTube yango eza pour tout le monde, eza pour tout le monde. Tomonaka te ke oyo bacomédien, baartiste ya Ivoirien basalaki boye, oyo baartiste ya Cameroun basalaki boye. O kaka bino, kaka bino boza na molimo wana, kaka bino, kaka Bacongolais. Soki ozozwa na yo te, ale ekomi yango problème. Soki oza moto ya lokolo kilo, sikoyo biso tosani ya biso nini? Ye aza na ye moto ya lokolo pepele, abwakama na ye na ndenge na ye ntongo. Sikoyo yo so oza moto ya lokolo kilo, ya biso nini? Ndeko, luka Nzambe, luka Nzambe. Kaka na mboka na biso, bacomédien boza boye, ezosala soni, ezosala soni ya mboka na biso, ezosala soni. YouTube oyo eza partout na monde. Makambo bosalaka esalaka soni. Lelo koyoka o intel na intel babomani, intel na intel baswani, kaka bino boza na bolingo te, boza na bolingo te. Sila alekaki na TV awa, alobi ke boza ba hypocrite, me bino nyonso boyaki kotombokela Sila. Mazalaki na raison, Sila azalaki na raison ya olobake na monde na bino boza ba hypocrite, na monde na bino makasi hypocrisie eza trop na monde ya bacomédien. Omona mpe moto asali ye bozaka oyo aliaka na ye, avandaka esika moko na ye, okondima te moto akobomoka oyo boza na ye pembeni. Kosala moninga boye, ovandi mpe alaise, ozolia mpe fufu, ozomela mai, ozotangele mpe mikolo selo. Yo ndenge osali yo bolobi ye nasali ye boye, azwi akovivre longtemps te, wana ozotangele mpe mikolo. Ndeko, tribunal ya Nzambe ezali, tribunal ya Nzambe ezali. Tomona bato mosusu baleka na bemission, azoleka, azoya oyo na oyo babebani. Mais franchement, ngako nayebi te soki bino bomona nanu. Namona te Nada aleki na TV oyo aza na problème na mutu boye, bazoswana, aye kosala droit de réponse. Namona te. Mwa mobali oyo azalaka kimia, alukaka makambo na mutu te, azalaka vraiment kimia. No, namona te ke oyo Nada ye arépondre moto oyo babebanaki. Ayaka kaka kosala babiloko na ye, okoyoka ye makemba ye, basali boye, bazwi boye, ye basali boye. Asalaka babiloko ni oyo ekoki kosekisa, asalaka babiloko na ye oyo ekoki kosekisa. Ayaka te ke oyo aya na makambo ya bato, aya oyo babebanaki na, alukaka na ye makambo te, aza gentil na mutu nyonso. Pourquoi kobebisa moninga, moto alobaka na ye te, oyo azalaka na ye gentil na barole na ye, asalaka, azozwa mwa mbongo na azosunga famille wana? Yo esika oza, motema na yo ebebi wana. Yo esika oza, motema eswi yo mpo na ka yo ozosala te, mpo na ka yo, yo mpo ozosala. Bino nyonso bozosala ka mosala ngo moko. Moto moto azozwa mbongo selo etoile na ye, bosala mosala ngo ka moko. E pardon, pardon, Nzambe ayoka mawa mwa mobali oyo vraiment. Nzambe ayoka mawa, Nzambe abikisa ye, Nzambe ayoka mawa mwa mobali oyo alobaka te. Nayoki mpasi na motema kotala ndeko mobali boye, okoyoka mpasi na motema. Alobaka te, mwana mobali oyo alobaka te. Tolobaka bolamu ya bato, tolobaka malamu ya bato ntango baza nao na bomoi. Eno moto akufi, oye obandi koloba azalaki malamu, azalaki boye, azalaki. Tolobaka malamu ya bato. En tout cas, Nada no, nayoka na nga te, nayoka na nga te ke oyo baswanaki na mutu boye, babebani, bayeti na réseaux sociaux. Nde namonaka ya kaka bacomédien na biso, totalaka mpe baréseaux sociaux ya baninga. No, toyoka te ke oyo actrice oyo na acteur oyo babebana. Kaka epa na biso, eza nini na bino? Eza nini na bacomédien, surtout baoyo baza baimmature wana? Eza nini vraiment? En tout cas, bandeko, tobondela mpo na Nada, tobondela mpo na comédien na biso Pede Nada, tobondela mpo na Pede Nada Mastor, tobondela mpo na ye, car eloko eza mpasi makasi. Tozomona, soki otali kaka foto oyo, ozosentir ke aza na douleur ya makasi. Donc tobondela mpo na ye, totia ye vraiment na mabondeli. Bandeko, ntango ozosambela na ndako na yo, kobosana kotia Pede Nada na mabondeli te. Nzambe akopambola yo. Tosambela mpo na ye, Nzambe apesa ye kimia, Nzambe asala mpena retour à l'expéditeur, maladi oyo esika euti ezonga. Comme ça moto abwakeli ye asentir mpasi oyo moninga azosentir. Koluka oboma moninga, koluka osala moninga mpasi, koluka kolongola moninga na mokili mpo yo nde otikala libanga na mokili ya batatata Nzambe. Mokili yango eza ya yo te, eza ya batata ya Nzambe. Nzambe kuta asali biso, atie biso na mokili malgré mabe na biso, aolimbisa biso malgré mabe na biso, aza na biso kaka. Ebongo yo koluka oprécipiter liwa moninga mpo yo nani? Mpo yo leki ya Jésus to nani? Mpo mondo eza ya bino, soki oyo olingi bato te to nini? Tuka, Nzambe akopunir yo. Yo oyo osali moninga boye, yebake Nzambe akopunir yo, Nzambe akopunir yo. Bafani mpe tozotia bango kaka na problème. Lelo koyoka oyo famille libota na baabakuke, lelo koyoka oyo bata sinak kuna, lelo koyoka oyo batenteli basali boye, tozokende wapi? Tozokende wapi finalement? Tozokende wapi? Tozokende wapi? Boka kuna osila na Bellevue balobanaka te, oye koto Ursule na Bellevue, oye ata bino moko bosala mosala yango moko, bozala ensemble. Lelo soki tomoni basila ba, ba, ba na babellevue wana, Bellevue, Peshanga, badina na bake na SB basali théâtre, tomoni bata SB basila banani balongwe baye na famille libota basali, ekozala bien, ekosepelisa biso et en plus ekotalema. Il faut osalaka différence. Bino bolingi koyokana te, bolingi koyokana te. Soki moto asalaka koto ake koto, bokangisi ennemi. Soki moto asalaka koto ake koto, ale ekomi bapolémique. Touti omona nani, Priske alati polo ya famille libota, ekomi polémique. Mpo nini Priske asalaka pa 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 nani pa ya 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 ya, ya Sila? Eza malamu mingi te, eza malamu te. Lelo Sila kokende asali epa Bellevue, lelo Bellevue akoya asali epa Sila, eza kitoko makasi, tokosepela nango, ekosala bien mpe ekotalema. Bino bolinga baconflit ezanga ntina, bolinga baconflit ezanga ntina. Bosala mosala moko me bozoyokana te, bosala mosala moko boyokana eza te. Au juste eza nini? Eza nini na monde na bino? Eza nini yango bozobomana? Bapoison ekomi epai na epai, bapoison ekomi, poison ekomi lokola aspirine na Congo, poison ekomi lokola eloko, eloko mosusu, poison. Kaka kobomana, kaka kobomana. Mpo ani boza na bolingo te, yango bozobomanaka mingi. Boyokana, oyo aye asali koto, oyo ake asali koto oyo. Eza bongo nde bokodevelope audience na bino, bodevelope audience na bino bongo. Boyokana. Lelo Sila kokende na es na famille libota asali théâtre, Bellevue akobenga Sila basali na ye, Sila akobenga Bellevue basali na ye. Mais tala biso mpe bafani ndenge topotanisaka bango grâce na bango moko. En tout cas bandeko, bandeko na biso ya bathéâtre, bochange nanu. Bandeko ya maboke, bochange nanu, bochange, bochange nano. Motema na bino eleki mabe makasi, franchement bozosepelisa bato te. Kobomana eleki na monde na bino, bozosepelisa bato te, tozosepela te. Bomeka kochange, Jésus revient bientôt. Bomeka kochange, bomeka kochange. Nazotiela bino no pede nada, totala no baevre na ye. Eza mpasi makasi, eza mpasi. Eh, ma copine, komitungisa te. Olingaka mbali no makasi, kanda olingaki mingi bongo aboyi yo. Omoni kayaki na vi na oyo ya sakani sakani no apo atiki yo. Komilela te, komitungisa te. Namilela mbesi yaya, linga mpe ka mobali mosusu. Mobali wana mpe olinga ya mibale wana ere ye mpe omipesa, boya ye mpe oboyi mpe kaka na 15 omeka nde baboyaki yo kuna, boya mpe oyo bongo wana opola te. Ya soda si munduki babatakaki mpe kaka na munduki koatake na mbeli ta otire yo mosika. Mobali aboyi yo, linga mosusu, boya ye mpe ere ya bandoki ya milela na ope oboye wapi na are na 15 heures ezala ma 15 heures s'il te plaît. Omesi oboye bongo abandoki oh yo nada oboya nga na 15 heures makasi na are boye. Omei ndenge amilela wana, mai ya misu na eyepano te, eyepa mobali oyo aboyaki yo liboso parce que eya lokola basoda te. Oyo soda, oyo soda so boatangi nga na munduki na bimisi mpe munduki e nalela mbesi. Nalingako makasi, osala mosala kitoko, aboga osala mosala kitoko. Makemba siko mbilia bel antiminga après yo siko. Nandimi yo osala mosala kitoko. Makemba continue kaka. Bon ex na ya Jean. Ya Jean, ça va? Ya Jean, ça va? Ça va moto ndenge. Mais je vous dis la vérité, omoni nga bagu na nga nada nde eza boye, nakoka mibala mikuse te. Thomas Lokofo so ozwi zemi ya Thomas Lokofo, oboti basketer Undertaker Triple H. Je lève mes yeux vers l'éternel, je lève mon corps vers l'éternel, je lève toute ma vie vers l'éternel à cause de Thomas. Mari et femme. Ndako ya libala, tala mwasi kitoko abongi na libala, tala mpe mobali kitoko nayebi ye afa na ndako na camarade na nga epa botala makasi garçon oyo abala camarade na ngai, bazala ne ndako mo mama aniata mpe costume ya kitoko jour ya mariage yango ya noir. Lelo oyo alati ya vert, oh, oh, jaune, rouge, alati costume ya rouge boye et puis yo mpo sape robe boye ta deuxième femme oyo na valeur te, aboti etabale soki mpo bango loba élection nde bato bayeba se bapostule afinga soki sokaba te nyama ta libanzi boye lokwa esplanade apaye du peuple. Abalana na camarade na nga, bazalaka ndako moko, libala pilon lilo. Me na yo moni suki amuta libala. cravate soko mtangami bien boye. Eh, taf kopinali tokaba te. Et puis nakende epa bango kuna, napesaka ata transport te. Eh, est-ce que yo un jour peut-être par, par, par exemple papa, yo so obalinga, tofandi na ndako moko, na olingo obala moto mosusu. Papa, kotika baje wana na obala. Eh, tashanga sa. Obala déjà obala tout te. Obala kama nanga.